des jours na Kina TV. Chasseur na Kisangani. A chassaka. A salaka chasse na nenga kisi. Ngai moko na viva na mona. Na se rappeler. Suivez l'histoire des jours ndenge muta simba kisi kaka po bomaka banyama. Suivez l'histoire des jours okozala de suite. Moi na mobali na kufa en pleine chasse. Où ils allaient sur la championne à viva yango. Suivez okozala de suite ceux qui mbali boso yo mona ngai kozanga ko s'abonner te. Awa meka okangama. Suivez. Bonjour, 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 bonsoir. Ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne. Notre m'a dit qui n'a donné quand notre était la Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou n'a abonné nous ça dit qui n'a TV partout dans le monde ici Kabosali et j'ai du bienvenue à nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille, on parle de tout et de rien sans oublier les sponsors officiels de Kina TV. Mon vieux Benzula Mutogata le 4x4 double pression il y a Suède. Un grand merci na batenu sur pour soutenir la championne financièrement, physiquement, moralement aussi. Ça compte. Vous savez, des fois, vous n'avez pas l'idée. Maintenant, merci Nabino. Bandeko, l'histoire ya yelelo, na eko bete la bino, o nga na viva. Na viva, na mboka ya Kisangani, na 112 km de Kisangani. Ça, c'est pas la ville. Ville, les alliés Boyoma, c'est Mwambe. Mais là, ils ont une concession. Bissot, nous avons 108, 109. Là, on a notre concession. Mais l'histoire est passée qu'il y a 112 km. Dans 112 km, ils ont une chasseur Mokowana. Chasseur Mokowana, abaneko ça la chasse. Il y a Kisi baneko. Abaneko ça la chasse, il y a Kisi. Chasse ya kisi banyama yesora ke chasse yozo ke ne chasse oye bande ni foza na batumi sak mine pona ko mema banyama cartouche wana babenga oni carton ya cartouche si je me trompe pas ceux qui 21 te bando za la 24 si je me trompe pas naza mutu na ko bosana soki opesi de 3 cartouches yeba ke perte il aime ça ko sala perte ya 4 balles kaka ndeko raté les restes yaya Niamosa l'ikanicité. Donc, azala qui chasseur moko sollicité. Mais, namboka kaka ndebo yebi nde lobamaka. Namboka kaka ndebo yebi ndenge zalaka kaka sala nyeba ni kolobamaka te. Ye. Atsala nini. Chasse na ezalaka ya normal te. C'est vrai. Ndenge nini mutu ba chasseur pe bazali. Na opesa mbote na noko na Anglebert. Aza mongo ma se retrouva na wapi na mboka ya ba yaba ninu yaba kumu ye pas un chasseur ye moka ndeko ebisanga bi mama ngape na za chasseur mais oya ye wana nazo loba na yebi Sephora za na ligne aza abonné nazo loba na bateau pe bazaza na bazamba kuna ba côté kuna bolanda ngai boyebi l'histoire nazo beta na lingi na partager na bateau to ya Congo bana Afrique boy mona nde mokili ya mabe. Donc ye sera côté chasse a memara déjà bateau a mema nyama mais pourtant la chasse ezala ndenge wana te yo ko mema bateau 4 yo yebi combien de nyamoko bima ye donc a ratakate soko pesi cartouche autant de cartouches ko pesa yeba ko rater ko zalaka mukie donc ozo mona plus de la moitié et pourtant bateau baza ba chasser ba yebi okoyo ko mona nyama bo tirer petango pan et ça les nini ba nyama nyoso ba kimi donc ye pa umela kati 3 jours ezebele sera koti donc tango azo bima mboka boyo donc faut ba le kananzela singa bayebi ke banyama bayeba mama bando utakisangani baoye kosoma banyama et tout vraiment ngana nu na tikala te ko senga yeke te kota na zamba obomela biso banyama te parce que na yebi te ezalaki neti moi conviction mo ubizanga loko mso ezaka pesaka mutu kilo to tikala ko sala mote to tikala penda ko sala mote malgré to bande ko yana ba cartouche na nini boete kota zamba me manyama soki yeto ko kabulu bente na teki na koti babomi nyama na bimi nango parce que là je travaillais pas, c'est mon mari juste une dinde au côté de donc j'étais là
pour na osala ba kok nyonso oyo bandeko se présenter mais mutu wana na senga ete akenda kota nyama te batu bakomi koloba et puis nyama na ye na mboka deja ba yebaki nyama na ye ezalaka na goûter makaku na ye soka papi yango biente njiku biente bakoto donc ezalaka na goûter. Vous savez les gens parlent na ndenge ya cc ba nini ba chasseur pe bandeko tonga pe na ndenge na bango ezalaki normalité bandeko akota na zamba amemaka ndenge amemaka bato po bakene komema nyama ayebisi mutu oyo azalaki na se po ezalaka bana misusu basalaka babenga ngo basalaka babenga ngo nini na bosani joblier nganda voilà le msubo ye awa bosali mo esika moko bo esika bo bando tia moto esika bo banda ko yita donc cela veut dire nyama soki bango bayoki masasi ebetami pan bana bake ko mima baye nango donc bazo tumba bazo yita bazo sala ba moto moya oya kokauka ndenge ezalaka bana na msuba tikalaki na nganda bazo lokota bakoni po bayebi ke ye asakana kate donc bazo stangisa bakoni bango bazo kota kuna na kati esika banyamizalaka akomi na zamba ayebisi muto bazalaki na yeke te nga nazo mata na nzete soki na mati na nzete nde na komona ba makapu na koyo kobanda ko tirer bango ata soki ata combien donc ye amataka na nzete soki amati na nzete nde soki bandi ko tirer donc yo soki ozano bandika ko lokota okubandaka ko lokoto ko lokota ba 10 20 donc ye azo tirer po makapu epari ba makapu batambola ka groupe amatina nzete ayebisi ndeko wana asala nini atikala kimia amataki na nzete mwa molile bandi kokota amatina nzete ndeke mususu atikali na se bazozela amona banyama po yaza komona kimia ti oh tanga meki ko benga ye abengi par exemple papi ate donc yende kwa sa nini a comprendre que papi alingi makelele te po tala banyama yesko ndeko a se pencher na nzete o papi amataki a se pencher pongi payer e yibiye moi kimia amoni papi ndenga za ya kofanda mais azobelela papi azo sala nini papi azo yanula te azobelela papi azo yanula te azobelela papi azo yanula te nde aye kolongwa ke kuna na ngande sika bande komsa mibali batikala ye kosanisa bakoni o bango bakoyitela nyama ya zamba te nazo benga papi azo sala nini azako yanbola te babi ayo moko yebiye alaki na moba biloko moko boyo soka zo sala chasse alingaka te boyo donc moba bikile belebele bakanise ke lem susu kake te soka moni nyama ko sala nini akobuma bapelisi moto et tout bazo sela ka bayoka masasi bayoki pe masasi te tango tonne komi kotana donc butu e balali tongo komi kotana éclairage ba memani bango nyonso tu misato bakei ba moni penza makolo ya papi kola nzete ezo sala nini ezo diembela bo mona ke te muti yo na fandi me papi azo lobati bandi ko papi azo lobati nde mwana moka mobala matina nzete tanga matina nzete asali nini amoni papi ya kofanda munoko polele donc bien kaka te misu polele bien te a comprendre déjà que oh mabe ezali mabe ezali abengi alobi ya papi viens donc asimbi na nzoto po mataki via azo réagir te eloko mote nini te asimbi kaka donc munduki na eboye afandi boye ha munoko polele makambo nyonso polele ya sango eye kokuta biso na mboka boye papi aza na likolo ya nzete mais neti aza lisu na bomo ete bana mibali naloba noko ya mobali nango aza bokule pa na ngali bango nyonso ti esika bakendaki kokende wani kolakisa kete nzete yango bandeko mwana mobali wana o azalaki na chasse ya kisi afandaki asala nini amikufela basala singa bandeko basala singa na ba chemise na bango pona kokitisa ye na banzete akekele pona kokitisa ye na likolo kuna akitaka na ndenge wana ya kofanda ebembe akufa basali nzete
basani boyebi ka nde babimisaka nde batiaka ebembe neti na oyo basalaka ba boye bakoma babenga chipoye batia papi bazobima na ye na zamba koya na ye na mboka ebembe na kotiela bino video ya esika na obeta lisolo wana esika bomona eza 111 km donc 1 km après wana nde mboka esika likambo wana esalemaki. Là à l'époque on était là-bas babimi na papi esika ba papi epa na bango baboya ebembe kota bikete mwana mobali oyo azaka na makambo ya mystique papi chasse na ye sale makana kisi to bandaki koloba metala bandeko lokola kufaki ndenge wana nzoto ebandi kobeba nde bazo kitsa ko simba esalaki vraiment malamu te bino moboye bina mboka batuti biloko batetina ba pétrole na matoyi mondier batie vraiment ma pétrole na matoyi batubiye basuki besens soki nini pasala nini ameka kokauka ebembe quand même elalaki ba exposer boyebi mboka soki eza na problème ndenge ezalaka na bamboka donc mimi mwa kiti na yo oki osali oki ko assister baninga ezoloba donc il paraît qu'il fallait alekisa mutu nani ndeko na ye ndenge akendaka na bachasse wana akangama ndeko na mobali mamo ya bota bangonda boya obi moko bandeko nzamba lobelaka biso lolenge ebele mamo ya bota bango boya mwana ya mobali asala nini akende kaka bango na mboka na bandi kobimisa ba secret ke non ekomaki temps apesa lisusu ekomaki temps asala nini apesa lisusu po chasser moko akufa wana ezalaki bande komekana monde ezalaka ote bango nyonso bake chasse mais moninga tiré par erreur po lisasi kuna bali kuna ye kozwa esalemaka mingi nzoka ye pe azalaka muta bakisi chasser wana nde sikoyo mutu topesi ka kombo papi alingaki teke mutu mususu azala likolo na ye bandeko akotaki na bakartouche ya bato babutaki sangani baye kosomba banyama ndenge ezalaka abima kuna ebembe abimi ebembe balela papi na 112 km 112 km après awa na hotel bino mo extrait ya vidéo muki bomona ndembe mboka ezalaka 112 km nde balela papi alebaki kokuta papi na ba 100 et quelques 34 km mukolo bazokende kokunda ya boyebi na mboka ndenge ezalaka bino boza na 112 donc naloba 20 km 22 km ya mboka na bino bato baza koya po batamboka mi batambola makolo mutakotambola 100 km makolo azokende lemso ville malembe komi alipesi mwa ya leki ka ndenge wana donc bakutani na papi kuna na likolo na ba 132 km bakutani na ye donc 22 km sika ya zalaki bakundi papi bake cimetière donc ero bazokende kokunda papi nde papi a se retrouver na 132 km bakutani na nani na bana ya mboka o ya 112 bato wana zoloba na yi bayebi mama na ngai Florence osana ligne oyi makambo na zoloba bakutani na bana ya mboka na 132 km oh vieux papi ndenge nini na kiloti ote na komi nano na komi na lubutu na oluka na saa nini na olanda mutu moko asana nyongo na ngai na kilote bana mboka bazoya bayeba kiteke papi akufaki eloko moko te nini te donc bango bawuti kuna bazoya bakomi na mboka na 112 km nde bazoyimonika isika makambo ezali bunganaka te mwa masangalo maimai bato bafandi apres matanga nde ezalaka kaka o papi akufi te biso tokutani na papi bandeko bazalaki bato misatu azalaki ye moko te po balobaki lokuta te o ezaki te mana patience yo monaki papi te na moni papi alati kilote na ye ya chocolat o alataka soka azokende bilanga alobi azolanda mutu azana nyongo na ye mutu azana nyongo ne fala pesa ye biloko azolanda ye na lubutu ngai moko te bandeko papi bakundi ye mais amonani boye azotambola na 132 km bagarso wana bandima te ke basala nini bakunda papi bandima te boyebi na mboka bakenda we bagarso ya mboka bakenda donc pona kolakisa bango batiaki pe croix
bango bakanisaki nini soki nini babanda kolongola mabele babanda kolongola mabele banda kolongola mokonzi ya mboka nda yaki kolobaki te makambo bolingi bosalana ezalaka te papi akufi bato oyo nyonso to ya mboka bakokosa bino mpo bosala nini mpo tozwa nini papi akufaki akendaki chasse liweke kozwa ye kuna bandeko les 3 garçons wana bakutana na papi na kilote na ye ya chokola oyo bandaki kokende lango bilanga alobi azokende lubutu kolanda montanyongo nde ya koyeba na nsima kete papi asimbaka kisi ya koboma nyama yango wana yeso ake chasse il faut akota na bato et pourtant chasseur ayebaka te nde nazokende boye na koboma kome te ya memaka bato na se ya 3 te donc bokozwa banyama na bino soki opesaki ye bakarton ya cartouche wana soki combien yeba soki akorate na se ya 5 te nyama mpenza donc ntango azobima moko mpenza ke te awuti chasse nde yango wana na ye kopesa bino témoignage ya makambo nga na viva nyama oyo babomi na ndenge ya kisi batamboka batémoigna nyama na ye polaka pampamba atolambi yango eza na gute boyebi na mboko kolamba biloko ebebaka difficilement po nayebi te soki ezalaka bio bente nini ebebaka difficilement congélateur eza te moko olamba biloko lobi pe ochauffe ekosala ata 2 jours sans problème mais babiloko ne banyama ne bande kopola noki pe ezalaki na guti heureusement ka bato bande kosomba ngo eza bamama oyo bande kouta na Kisangani ya ville kuna bayela bacartouche akoti zamba ale bafuti oyo bakofuta ale sali soki ndenge nini donc mpona kolobaki mokili oyo eza na makambo ebele eza histoire wana nga moko na viva yango na Kisangani donc esalema na Kisangani ezalaki na 2014 na vacances ya nini oh ya grande vacances on était là-bas na concession na bana de mwana mobali akufaki na 112 na sana ba bonne pe Kisangani balandanga ba makambo nazoloba donc pona koloba tambo na mokili omona makambo amekaka apesa leki na ye mama pe ba 5e sens esala soki na ndenge nini na yebite soki leki na mobali akendaka ye ngaka zonga te alingaka kende ko sacrifier ndenge no te azalaki batebele babungaka na zamba azalaki na zamba abo yake wapi azalaki batulobi bakoti baluki mutamona niti yango wana nde na kopesa lisolo juste pona ko confirmer que makambo ya babiloko akolia iko faut ko sala kana ngo attention biloko nyonso eza nde ozomona te yo moni le msusu nyama nzoki eza na mosoke loko mosusu donc voilà ya mataka na nzete omona kaka baleki yo bande ko kende na ye o kaka nyama komi ko koya lokwa nini oyo lokola mbula ya mataka na nzete au matana nzete poata la soki ba makako soki ndenge nini yo kaka ta donc soki munduku ta ozo kaka bu eloko bu bozo lokotaka bozo me bozo kena nganda onesika okende koyita ndenge ya chasselaka ndenge wana tambona mokili omona makambo communiquer zali basi bazali mibali bazali benga pona ko s'inscrire diki na TV diki na lobso ko lingi famosa na recherche à Amser benga okozala décider donc kutani mbala sema ba nouveau numéro bye ciao.